kile utamo kile kila ma isani mami buhe bele olelo ye bandite bote mingi na bino bande ko balandi ya vom television etando ya bonsomi etando ya bwania etando ya bula musiba ndio na pungi esengo pesa etondi biso penza okacha mitema ya kozala lisusu na tongo ya lelo liboso ya bitando na bino na tina ya kuyeba lelo tozali bongo mokolo nini na kacha manaka na biso pamba tito yebi ete na nzela emission ye mokolo mwa lelo ndezali sika toyaka lisusu kuyeba manaka na biso baindo na kacha ya calendrier africain ozali bongo bokoko na biso baindo ndeto simba bikomeli na babuku na biso pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa ntsona mwa tukumi bale na misato kaka na kati ya sanza na biso ya zomi na mibale pe na leko na biso ya kisiu oyo zali boka na kokoba bopemi ya motoba mobu monkama na tukumi sato na mibale oyo ebalani bongo na manaka ya bapaya ndi mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo vendredi le 20 août 2021 tukobali saka yango pamba te bososola malonga eko kakabongo kozala lolenge kani manaka na biso ezaleli pe lolenge manaka ya bapaya ezaleli kasi oto singa kana bino kosimba pe koeba na kati ya calendrier africain ezalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso mokolo ya yambo tulaka bongo na mokolo ya konso mokolo mibale ezalaka bongo mokolo ya nkenge mokolo ya misato mokolo ya ntsona pe mokolo ya minei ezali bongo mokolo ya nkandu lokola leto ya ntsona elimboli ete tuali bongo na mokolo na biso ya misato na kati ya 6e semaine na 12e mois pe na mobu na biso mokama na tukumi sato na mibale tala wana bolayi bwa calendrier africain ozali bongo bokoko na biso baindo tosukaka biso na bino wana tese na kopesa bino manaka mokolo tokoyaka lisusu mpona kosepela kokembela kotombela bambotama elamu na bandeko na biso banso babotami bongo mokolo ya lelo toyebi ete ntango oyo ezali ntango ya esengo twali kozela na monana na yokana pe basepelanga bayembelanga lelo mbotama na yo tika tokende kotombela mbotama elamu epai ya tata lumbu veledi bango basili kobotama bongo mokolo mwa lelo totombeli bino penza bambotama elamu wana mbasi ya tata veledi elongo bongo na nengwa lusambu totombeli bino penza bambotama elamu toyebi ete lelo ezali ya koyinda okati ya mabota na bino mpo nini te tokende kotomba lisusu mbotama elamu epai ya nengwa nsuka matondo nkusu bango mpe basila kobotama bongo mokolo mwa lelo yaya totombeli bino banso bambotama elamu toyebi ete lelo na kati ya mabota ezali penza ya koyinda mpo ete bisengo na bisengo lokola biso olinga wangina na makemba toyebi ete nsima ya kobima na plateforme television tozokoma kuna na ndako na tina ya kokembela mpe kokabola bisengo elongo na bino kasi tozonga naino kuna na régie epai ya nkumungala totala bonzenga bwa bino mpe totiela bino loyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo tosepela elongo na bino matondo mingi bandeko balandi ya vom television touti kokembela mpe kosepela lisusu bambotama elamu ya bandeko na biso nde tobakisela bango mapamboli bisika bazali na bino mpe baye bosepeli totombela bino mbotama elamu na vom television bokontakte vom television na banimero oyo ezali affiché na se ya etando bokozwa mpenza bacordonnée nyonso oyo kosunga bino mpo toyembela bino mpe lisusu lelo mbotama na yo matondo mingi bandeko balandi ya vom television tokosukaka biso na bino wana te
ce qui totalité nini oyo balengeli pona biso mokolo malilo lokola vidéo du jour tourant la vidéo oyo biso na bientôt kutani na simana d'extraordinaire. En hébreu, le mot noir se dit kushi. Alors bien sûr, vous ne connaissez pas l'hébreu, mais faites-moi confiance. Le mot kushi s'écrit en hébreu kaf vav shin yud. Kaf vav, vous savez qu'en hébreu, chaque lettre a une valeur numérique, ce qui nous permet de pouvoir faire des correspondances entre des mots différents s'ils ont la même valeur numérique. C'est un des génies de l'hébreu, de pouvoir expliquer le sens d'un mot par rapport à un autre mot qui a la même valeur numérique. Alors, les deux premières lettres du mot kushi, qui veut dire noir en hébreu, c'est kaf vav, qui a pour valeur numérique 26. 26 est la valeur numérique du nom de Dieu. Le nom de Dieu tel qu'il ne se prononce pas, parce qu'on attend la délivrance pour le prononcer véritablement, c'est un Yud, un Vav, un Yud, un He, un Vav et un He. Et ce nom de Dieu qui figure dans toute la Torah en hébreu a pour valeur numérique 26. Après, vous avez Kou, donc Kaf Vav, le nom de Dieu, le véritable nom de Dieu, véritable nom de Dieu dans le mot, donc qui fait allusion aux Africains, aux Noirs. Et après, vous avez Shin Yud, qui veut dire Yesh. Ça veut dire que Kushi signifie Yesh Hashem, il y a Dieu. Ça veut dire que dans l'Africain se trouve Dieu. C'est absolument incroyable. Dans les peuples africains se trouve le Dieu authentique qui a pour nom Yudke Vavke. Incroyable. Ça veut dire que caché à l'intérieur des peuples africains se trouve le véritable Dieu. Et c'est pour ça que en hébreu, on appelle le noir Kushi, qui fait allusion à Yesh Avaye. Matin de Mingi, Bandeko Balandia, Vom Télévision, Trobaka, Vom Télévision, Etando, Ya Bola Moussi, Bandeko La Pongi. Et Tumba, Yane Songandila, Tomate, Yane Songandila, Ezali Bazé, Bayindo, Bola Mouka. Tango nyonso bakote ya kabiso ete moindo mwana ya yambo moindo ndi reference ya mokili basusu to boyaka kasi to moni declaration pe to landi na bozindo pe na bokebi wana za loposo moko te lokola na biso tango musuna nziana ndi bokoki kondima lolingi ya pesi valeur pe lokumu pe atalisi bino tina ya kiboindo sika we sika na yo moko moto moindo ezali wapi po mi pesa pe lokumu na yo yango to ebisa kabino na kacha vom television bo manaka nyonso kolekaka pena nzira matene nsungi nzira izira kasi na tina kopesa bino mate ya oyo ekukumbi na bino boyebi na kati ya bomo ina bino soki tokuti yango na bomo ina biso nde mbongo wana pelo biko abaindo kasi soki tokubwaka yango pasi pe mawa milelo pe kukufa epa ya baindo tozwa iteya na maito si kotala mokolo mwalelo nde totondi bino penza botondi bino banso ba bopesa ki tango pengo mwana bino ya kolanda emission mokolo mwalelo soki bosepela ki na biso tika tozungi sa matondo na équipe technique mobimba ya Vom Télévision wa pepai tosunga makina sima kamera epa ya tata futila mayunga elongona tata kwaku ya kalao pe kuna na iteni ya réalisation pe montage tosunga makina nkumu ngala 9 lumière totondi bino botondi kimia mfumu kimbangu kimia ya tata mukeli ekuka kuingia lisusu okati ya mabota na bino so na elamu tokutani na mikolo mizali kwe. Mokile kelama, esali mami buhebele, olelo yebanite.